Félix jusque là aza inconscient. Est-ce que Félix aza mutakolo bono aza mutomoko malamu akomi njinja sokola kaka maboko zonga ki kopera na yo mais na pouvoir te mboko tata na yo te mutabotango mama no marte ye mutabota mboko akumba zem tchekera tchezem ya Congo o ayebaka prite eza coopérant mais abimaka aza nelika ke nokoya na mbongo akozwana par jour akoyeba ngo te depuis ya akota oto sali combien d'années pour ayeba salaire na yete o wana to boya ngo eza kilukuta o azo sala soit disant président motoloko la ye azo ko sape na yebi salaire te eza vraiment mawa faut démissionner azo banga koloba salaire ya makasi azalango eza 2,70,000 $. Yango azo kasoni pona koloba yango alakisi ete aza incapable akosime ba fonction minene ya mboka Kongo siko manda wana ba kobakisela yo oko diriger ba mbwa be ko diriger ba nyao lokola sali manda na ye o ayiba kena ndeko Kabila manda ya suka pe ya liboso yango wana na deuxième mandat motakozo yango kaka oyo azwaka na 2018 na bosolo na kombo ya Martin Fayulu Madidi eza mituka oyo uti na fruit ya corruption ndeko Chilo mapesi ba député wana pona mikolozo ya basala makasi ya tika na seko na seko mokamya mboko donc bazaba malfaiteur ya mboko yo pas nyos to mona eza na maboko na bango aza kopera akopera azu bokonzi na poto avance bokonzi azaki pe kopera asala wapi ata bureau à quartier asala te awa to comme une étape oyo le président Elias se faire vacciner déjà depuis le 10 juin oyo koya lokola conséquence to kotia ngo na mutu ya Chilombo po ete yende mutu ayeli biso vaccin wana na kolanda mibeko mboka epesami ete moto nyonso répondre na critère de la chef de l'État asa la premier mandat soki asali malamu akoti na deuxième mandat mais na botali ndeko Chilombo lolenge azwaki pouvoir wana ezali pouvoir ya ete mais ezalaki pouvoir ya peuple congolais oyo apesaki esika ndeko Martin Fayulu Madidi mais yazu yango na ndenga ko défier peuple congolais ko banda zu yango ata eloko moka malamu a produit te sika peuple congolais bo objectif à pouvoir ezanini ezali répondre à ba besoin ne fût-ce qu'élémentaire ya peuple congolais ba besoin makasi eza besoin social est-ce qu'à répondre yango courant ezali awa mai ezali awa bilie ezali misale yali bana bazotanga malamu bon biloko wana nyonso ata moko a répondre te mosala kitoko asali ba promesse apesi biso ebele na ebele asali de telle manière na kati ya village na ye biere etengama na 7 000 francs je etengama na 3 500 bato bakoma kolela koleka moto ya lolenge wana atako peuple congolango azali est-ce que akoki kopesa ye deuxième mandat yango tolobi ete lokola asali mandat na ye oyo ayibaki na ndeko Kabila mandat ya suka pe ya liboso yango wana na deuxième mandat moto akozwa yango kaka oyo azwaka na 2018 na bosolo na kombo ya Martin Fayulu Madidi makambo ya vaccin ndenge ndeko Chilombo azo traité yango ezokosekisa ngai bote oya bengami ya solo mokambi ya mboka solo akoko se comporter ndenge wana te yango biso na kati ya lamuka na kati ya SID tozoloba ete président soi-disant président oyo aza moto azosala stage aza moto azotatone yambo babengisa vaccin na mboka songolo lokola mboka na biso boye il faut bakambi ya mboka base rassurer que vaccin na eza malamu esali eza acté par l'OMS esali ba preuve na yango na niveau mondial mais hier elongo na gouvernement na yendenge tolobi gouvernement tozo reconnaître te mayuya ba bengisi vaccin na vaccin eye awa en attendant ba information alaki clair que vaccin ezo komisa batu makile ezo la coaguler vaccin ezo pesa ma mort d'homme pe bongo na bongo yango biso à son temps tozalaki précis tolobaki nini lokola vaccin na le Congo
esika biso tozoloba ete maladie ya corona eza ebele te eza mokeleke te moto ya liboso kozwa vaccin komo na ye Chilombo awa tozoloba ya solo Chilombo na nazwi vaccin te moto ya mibale mwasi na ye na bana na ye bato ya misato gouvernement na ye na balokoso ya mbongo lokola badepute nationaux bazokozwa mais lelo soki overifie okomona Chilombo azwi te mwasi na ye azwi te bana na ye bazwi te baministre na ebele bazwi te badepute na ye ebele bazwi te elingi koloba nini en d'autres termes bayeli peuple congolais poison à se faire vacciner yo moto ozolobake bato base vacciner alors que yo moko vaccine ndakisa te est-ce que vaccin eza malamu est-ce que vaccin eza malamu yango tolobi na ndenge alobaki ke tozo inspirer confiance te awa tokomi na étape oyo le président Eli à se faire vacciner déjà depuis le 10 juin oyo koya lokola conséquence tokotia yango na mutu ya Chilombo po ete yende moto ayeli biso vaccin wana oyo ezolakisa bapreuve mabe nayokaki ye dernièrement lobino akocommande vaccin esika barusse na esika bachinois soki ye yango nde akozwa vaccin bandeko na nga wana eza kosakana na peuple congolais yo obengisi eloko eye ozoloba mpe peuple congolais azwa yango alors ke yo boyi kozwa yango estce wana eza motema malamu to motema mabe yango tolobi ete ya solo aza stagiaire azoyeba makambo azokoloba te azoyeba makambo azokosala te chaque fois azotatone azokose contredire na kati na ye mpe na kati na institution na ye voilà réaction tokoloba mpona makambo etali vaccin tala ayeli suki kosekisanga mbala mibale bandeko na ngai awa biso tozali batata mpe bamama toza na esika tosalaka to tolukaka kwanga mpona bana eza boye te nani oyo akoki koloba te ayebi combien azwaka te lokola salaire est ce que azali ye soi-disant azali mokonzi ya mboka mokambi ya mboka oyo azali kosala mpona nation bien que mosala na ye toali kodécrie yango ezali mabe aza na lifuta to na salaire ne songolo mais azokoyoka soni mpo aloba yango liboso ya peuple ko mpona nini peuple congolais azokemba azosouffrir azolala nzala bana bazokotanga malamu te mikolo na mikolo insécurité grandissance ezokoba azokosala telema eloko te azobanga koloba salaire ya makasi oyo aza nango salaire ne tokobomba yango ata moke yango tolobaka bomba sakola salaire na ye oyo gouvernement oyo peuple congolais apesaka ye eza 2,70,000 $. yango azoyoka soni mpona koloba yango alors que congolais ya moke azokozwa $50 $70 $100 na retard nyonso tala kuna na onatra bazokolela 3 mois d'impayement alors que bakambi na bango bazokokamba biso salaire na bango bazokozwa yango mokolo na mokolo yango tolobi ete oyo alobi wana eza luku soki alobi ete alobi makambo solo toyokaka asambelaka na Philadelphie bapaster na bango wana lokoso na chaque fin du mois baloba bapesa 10 eza boye te 10 ezalaka nini 1/10 ya salaire est ce que apesaka 10 to apesaka 10 lokolo oyebi salaire na yo te 10 okalkule yango ndenge ya wana nyonso ya mama lokuta ayebi salaire ne azobanga koloba sino te peuple congolais akosilika toyebi ete azwaka 2,70,000 $. oyo bapesaka ye me ayebi mosala te azolakisaka aza véritable stagiaire azolakisa ete azokotatone azolakisa ete azokose contredire tala lelo baambassadeur nyonso bakamwe makambo alobi à propos ya corona makambo alobi à propos ya vaccin baambassadeur nyonso badécrie eloko wana balobi oyo abengami komo responsable akoki kozala ndenge wana te akoki koloba ndenge wana te wana ozokoincite peuple congolais aboya vaccin aboya ete corona ezali yango ase retire na malembe alakisi ete aza incapable ya kosime bafonction minene ya mboka Kongo eza boye te tala mosala mabe mpe maloba mabe oyo bakambi ya mboka bazokolakisa eke baza incapable baza incompétent ya liboso moto aza le plus incompétent komo na ye Mbosso Kodiapwanga président ya assemblée nationale oyo asangisaki badepute oyo ya union satanique abengi bango quelque part ayebisi bango yoka maloba na ye tokoloba yango ndenge alobaki mpo eza enregistré eza preuve na biso alobaki ete
mokonzi to mokambi ya mboka asepe na mosala bino badepute ya union sacré bozosala lokola asepe na mosala na apesi bino kado monene kadola monene moto moko apesi ye jeep moko alobi akopesa kaka bino badepute ya union satanique te akopesa pe na badepute opposition po alakisa motema molai wana tokati maloba oyo mboso kodia panga alobaki maloba wana eza enregistré toyebi yango tobaki yango sima mikolo totie moto koloba ete eloko wana esalamaka ta moke ntango tolobi ndenge wana tolobi wana eza corruption wana eza eloko ya mabe eloko wana soki esalama eza ndenge ya koincite badepute oyo biso tovotaki te plus de 400 tovotaki bango te bango nde bazwaka badécision kaka ya ye azomona ete badepute na bazosala mosala kitoko me biso peuple congolais tozomonaka bazosala mosala ta moko bazosala mosala ta moko kutu tosanzi bango yango oyo oyo porte-parole ya Assemblée nationale azwi maloba mpona korecadre mboso yoka makambo alobi bandeko na ngai eza soni na institution ya mboka oyo biso tobengi kombo RDC porte-parole Assemblée alobi boye alobi makambo oyo mboso alobaki eza yango te eza nini ezali Assemblée nationale ezwi crédit na banque crédit wana na banque tosombeli badepute nyonso mituka bakofuta yango malembe ndeko na nga ata kutu naza zo bato nayebi ekonomi te crédit na banque bazwaka yango lolenge wana yango batunaki ndeko Eliezer Tambwe oyo alobaka mingi wana batuni balobi bino balobi ete mituka wana euti na banque crédit bozwaki na banque yango komo nango ni mokanda oyo bosinaki accord na banque wana mokanda yango opi yango tomona yango mpe yo ndeko Eliezer en tant que député national olobi ete tokozwa mutuka wana parma wana kofuta ko ndeko Eliezer azangaki maloba koloba mpona koloba ete eza mituka oyo euti na fruit ya corruption ndeko Tshilombo apesi badepute wana mpona mikolo ezoya basala makasi yatikala seko na seko mokambi ya mboka oyo estce mosala Tshilombo azosala bo amerite azala mokambi ya mboka na 2023 yango na 2023 maponami ya solosolo esika tokolakisaka tokolongola ye akokamba esu mboka oyo te ye azonga na stage na ye ayekola mosala nsima ya kokamba biso soki na ba 2050 wana nde tokondima yango mpo ete ayekoli mosala liloba suka toali nango na mokolo ya lelo tozwi yango na maloba kitoko oyo secrétaire général na biso Devos Kitoko apesaki biso bapanzi sango ama qualité ya chef de travaux na ye nalobi boye nalobi ete peuple congolais zala vigilant zala mobilisé mpona kotelemela makambo nyonso baplan nyonso mabende Tshilombo azokosala nini azokobongisa mbeto na ye mpo ete na 2023 atikala seko président à vie yango toali komona bacomplot nyonso tala ndenge peuple congolais azokolala nzala tala le social ya peuple congolais ndenge ezokende na suka soko compare bachef nyonso tozwa estce si omoni esika peuple congolais azokovivre pasi koleka bapasi nyonso tala lelo nzala ekomi makasi biloko mati talo bana bazotenga su malamu te gratuité bazolobela eloko te mai na courant kutu koloba te banzela ebebi bazokoka kutu kosala banzela te me bango bazomene vie ya luxe ya mibale peuple congolais yebaka ete maponami ya 2023 tolinga te ekozala siko yango ezala bareforme institutionnelle oyo le président Eli Martin Fayulu elongo na coordonnateur bazoko exige esengeli esalam ezali kado te ezali exigence ya peuple ko sikoyo bona loi sur la CENI tozoko attaquer yango na biloko mibale tozoko attaquer yango na forme tozoko attaquer yango na fond na forme elingi oloba nini mobeko wana esengeli ezala apolitique esengeli ezala inclusif esengeli peuple congolais se retrouver na kati eza boye te CENI tobengi yango arbitre ya maponami ya 2023 arbitre ya maponami ya 2023 akoki kozala union satanique te akoki kozala lamuka te ifo ezala netre eza boye te yango tozali kotelemela biloko wana mpona eloko wana bolinga te bafo mpe tokokontinue koloba ceci ke soki ndeko Tshilombo elongo na mboso elongo na bahati basante te bango nde mutu bakosibir rigueur ya loi eza nini peuple congolais koso charge na bango boyebi ete peuple congolais ya motema te eza boye te mokolo peuple congolais kotomboka moto na moto akosala eloko ya lingi oyo akosala asali oyo akobunda abundi oyo akolia ale oyo akoboma abomi tolingi te tokóma na yango tolobi ete bozongela
responsabilité na bino bosolola elongo na ba leader à la muka pour être compromis à la trouver ce que ça trouvé d'ici le 15 septembre biso nyonso tokokoma ba députés nationaux tokokende ko envahir parlement tokofanda ana tokolala ana pe tokozala libérer na libérer voilà eza makambo ya pasi ka toujours mon cher nayebisaka yo eza makambo ya pasi Félix Lera côté na musala ake ko nommé nanu Kiungu atie mandataire kuna eske Kiungu asala réponse bata FCC ba pesa ye aza inconscient omoni ke monani tisi ko ezomona na ke Félix jusque là aza inconscient malgré aza inconscient eloko esala ke bongo Félix d'abord c'était un coopérant trésorier public ndenge lesaka ye Félix ayebi prix ya lipata ayebi prix ya kisite ayebi pe nzala te nyonso epa na ye ekotaka te yango wana nazobenga ye lisusu aza inconscient mpo abimisaka mbongo te salaire ne ayeba yango ndenge nini ye akendeke bazwili ye yango ale bake kobombela ye Kabila combien de fois bayiba ye salaire ti ndenge aye kobomba moninga na ye oyo akufi na avion o asali na boye baza inconscient donc baza ba malfaiteur ya mboko oyo pasi nyonso tomona eza na maboko na bango aza coopéra akopera azwi bokonzi na poto avance bokonzi azaki pe coopéra asala wapi ata bureau ya quartier asala te ata place oyo eza responsable place moko boye azali asala te aza coopéra na musala yeli toujours ka azo coopérer kaka awo biso tozoluka ye toza na pasi ake lokola akendeki na barato na babrouette azwaka bagaz méthane kuna akombola ayaka nango abombaka puisque Mobutu toujours akima atikaka yango na Guadeloupe Jean-Pierre Bemba na mwasi ya Mobutu nde bayaka bakoti Jean-Pierre Bemba asala formation militaire wapi mais tosutuka boye baye kobimisa babien ya Mobutu badiama baor betin bacobalt baye kozwa na Guadeloupe bakeye nango Jean-Pierre Bemba bite nga na kozonga te nde sali boye na balusi miso na Congo foto bono na bango asala formation wapi ye pa kotika yango kaka ndenge wana est-ce que makambo elekaka bomonaka te bozana babiloko tobenga kaka neti babiloko ya kala oyo baninga bakuwa oyo bazwa bino bomonaka yango te azongisa pouvoir esika yango ewutaki azongisa yango ye mbondo oyo amela mbondo Félix mbondo biso toza bayaka toza bakongolais mbondo epa bakoko bazalaki batuti yango batie na kopo balobi onga nayebi likambo te kamata mela brr yo kamata mela brr kaka na kopo wana bozomela bino nyonso mais yo soki omeli yango osalaki likambo kosala nini okei ye moko moto ya miboma onde teni ya maloba oyo ye moko ndai wakataka liboso ya population tozalaka biso nyonso toyoka maloba na ye mpe tomona ye totambola na ye mpe elongo na makolo biso nyonso mais lelo Félix ake kochangele biso face tokende na makambo ya Kareme ya Kamere Vital Kamere est-ce que Félix aza moto akoloba no aza moto moko malamu akomi njinja sokola kaka maboko Vital Kamere aza malamu aza moto donc azo ko accepter eloko tobengaka comment azomona ke Félix aza moto malamu azolinga faire ekite ye bimisa Kamere biso siko tokutuna yo lakisa biso moto ayiba mbongo na biso tata na yo azalaki awa yo Félix nazoyebisa yo tata no azalaki awa okomona kaka bitumba ake na 4 heures aza na Guadeloupe na Kawele ake kozwa mbongo aye kotia na poche aye kozonga lobi kuna ale mbongo wana esili bitumba abomisa biso tokufela tozoka naza na pota na lokolo basopelanga gaz na lokolo na bete yango sabu ekei natikali kozika place wana ye azo bénéficier biso tozo souffrir tozo kufa kombere fa bibembe boni tatano akunda yo koli na mbongo amuyibi ya tatano Félix otanga no pe kutu tena weyebi yango ba pomme de terre okena ko vandela kuna yango wana coopérant en tout cas na koloba mingi te soki te oye kolobisa nga okomona keno bato wana baza bato akanda totanga na biso ata mwandambo ezomona niveau na koma yo yoka solo wana te solo pomme de terre oyo yoka nga na yoka ngo te naliaka fufu na likayabu liboso na banda kolia
likaya boye ezaki solo wana kibolabola batumbi yango na fufu apio koya te sikoyo tokóma kaka boye mai te courant te olingi tolobaka nini zongaki kopera na yo me na pouvoir te mboko tata na yo te moto abotango mama no marte ye moto abota mboko oyo akumba zemi tshisekedi atie zemi ya kongo ni ekoma ya yo surtout mosusu camarade no wana kuna kolegi no wana yakingaka te bino bokolobisa bato makambo mabe tokobima na nzela mokolo kaka okozwa seni wana ke otie motu no edps comme zemi kongo baluwa bato batie zemi ya kongo ntango bakoko na nga akenda na table ronde ake kozwa mabele mal yo ozala tata no azala lelo mboka ekomi ya bino boyaka kodondawo bato bozolia kutu baluba boza bato ya pasi te ya nzala boliaka na monte religieux oyo babengaka likwanga nzala wana nayebi so na français parfois oyebi monte religieux te eza likwanga nzala boliaka yango bozangi kolia misuni na bandunda bokoma kolia bambwa na baniao tala papa vandano na kimia azonga kopera na poto si ozwi mpe mbongo te bakolita yango ozozwa te oza na parka kirunga kuna wana oyo ebisi yo yango na ebisi papa journaliste eloko wana ekosala biso soni mpe mawa pourquoi tala nanu façon bakongole bazovivre totala nanu eloko wana nayebi te eske Tshilombo miso na ye emonaka matoi na ye eyokaka wana eza question topose ye misu oyo ya Tshilombo azomona bi azomona te bon kutu soki tolobi makambo ya UDPS wana penza eza soni kilo epuis mino ekosala kilo po tolobango parce que Etienne Tshisekedi papa na yo era azalaki abomi bato bakufi ebele bato wana bakufa na marche oyo papa Etienne abandi osalisa wana eske ye ozwi bango na engagement bazotelangana ti lelo bon esengo wana tozoyeba te soki ezowuta wapi ya koloba keno babakisa manda siko manda wana bakobakisela yo okodirige bambwa be okodirige baniau na beni bato bakufaka chaque jour oke kuna olobi yo te nayebi makambo wana te yango totuni misu oyo ya yo emonaka bien emonaka te matoi eyokaka bien eyokaka te nde tolobi meme bible ezoloba boyi soki moto atubeli keno antuko makambo nasalaki ezalaki ya mabe nzambe alimbisaka ye po bakongole balimbisa yo nzambe pe alimbisa yo zongisa kotala gauche à droite te zongisa eloko na kolo nango seki se Martin Fayulu zongisa po otubela soki ozongisi pouvoir oyo population epesa na Martin Fayulu nde otubeli na nzambe akoyokela mawa masumu nyonso wana osali asala nini alimbisi yango soki okoti à gauche à droite papa okozwa ye tumbo yebake no Mobutu era azokende akufa na Maroc kuna faso akendelaka ezalaka ya bien te kolinga te yo oleka Mobutu na puissance wana akendelaka yo double ekopesa bien te kokota gauche à droite te kotala Kamer te kotala nani Kabila te kotala pe makambo ya Kingakati te tala kaka tout droit banga nzambe soki olingi ozala bien oumela en tout cas pesa pouvoir place nzambe apesela yango apesi peuple apesi mutu wana na malembe zongisa soki orespecte yango te tozoyebisa yo mokolo mosusu okolala na mbetu eponge bandi kokita okomprendre te nzambe aza na kanda eloko toyebisi yo yango wana na malembe kokota gauche à droite te zongisa pouvoir population nzambe mutu apesa droit wana bapesi yango mutu zongisa yango kokota gauche à droite te soki te papa ere nzambe alongolaka eloko na kati ya mutu na complet tolataka na soulier ekitaka donki nini eza te nde eloko toyebisi yo papa o wana
En tout cas, eza penza kibubolele. Kondenge eza boye. O ayebaka prite eza coopérant. Mais abimaka. Azane elika keno koyana mbongo. Mbongo akozwana par jour akoyeba ngote. Yo mutozoke musala. Avant tout tozwaka musala no basololaka nini? Salaire. Bosole salaire na transport. Yo keno musala. Osole na transport te, osole na salaire na yo te, obandi ko sa musala. Les jours okoyeba mbongo bafutaka yo, les jours à fin du mois. Bafuti yo mbongo, otangi atenga mbongo bafuta nga, autant. Depuis ya kota, otosali combien d'années pour ayeba salaire na yete. Bato bazo fute, bazo yeba salaire na yete, po bayebise ke ofuta makotan. O wana to boya ngweza kilukota o azo sala. Asa musala nandenge sengi bozo yeba salaire te. Okofuta batu ndenge nini? Okosa organisation ya ndaku ndenge nini? Ndengo za boza irresponsable bachipe utiwa. Nambongo nini? Oza irresponsable, oza irresponsable, oza irresponsable okokano makambute zongisa bokonja batu. Na batu bakoyeba salaire na ye o azozwa po asala do ya mboka. Yo za papa ndenge nini? Nanda kundenga tozabo papola tsaka mwana te okipaka ndaku te oza nili pa bana bakotosa yo. Ndenge moko na yo oyeba salaire no te na ndenge nini? Tala na aja mwana oyo na tongo soki aliaka spaghetti mwa muke ya ajo soki aliaka spaghetti ayebi monte spaghetti aliaka papa spaghetti ya 100 francs soki a 200 soki atondi ta koyeba ke lelo spaghetti wana le eza ya muke yo yeba salaire no te ndenge nini? Kende kaka tika kende na yo koka na yo te kende kaka kende na yo kaka ke mobimba soki ozomela masanga soki oza mwana muke mwayo oyebi iloko oyo oza nango eza te po mutu nyonso soki bapesi yo iloko ifo oyeba ke bapesi ngai iloko ifo kontrole iloko anga bapesi ngai eza combien oyo mokonzi na biso oyo azotambusa biso mokili mobimba tozomona azokoka makambo te ye mpona nini azokoka makambo te na ero azomela na ye aza bakwitikwiti babengaka banga banani te bazotodo oyo bazali ke ye akoma na ye zoba akutambusa mbuka ndenge nini akuyeba peuple ndenge nini nyonso ata na sena ata bato oyo azokanga azokomprendre te ke nakangeli ye nini mpona nini aza sular aza na mayele te tozoloba boyi na minute oyo ye aza na bilakili na ye lukula azomona soni po aza na bakwiti azomona na ye soni lukula aza na bakwiti tozoloba na ye soki atiki yango te bakwiti na ye wana ndeye kobuma ye toza na iloko mosusu tokoloba na ye te po zoba ata ozoloba na ye likambo mwaya comprendre yango eza te voilà yango na banda koloba te mutu ayebi salaire te aza mwana muke il faut nakende na mosala soki babenga na mosala nake kuna tovandi na mesa tosololi ete na bando ozokombia bayebisi ngai lukula amesala kopesa biso $50 ale nayebi ke bakopesa ngai na suka sanza $50 alo nasali mosala na ngai ye kosila lebe mosala esili bayokopesa ngai $40 ngai nalobi te toyokanaka boyi te toyokanaka na $50 ale ye lukula aza sular alukula azoyeba makambo na ye te oyo bapesile ye mbongo yango wana lukula motu ezosala te na mkumbo oyo ezomemisa ye mwasi na ye mpe ayebaka ye te ke alunguli bilamba mpona nini aza zoba na makambo oyo ebongi te ifo toloba na ye bongo mpona nini mutu oyo amayele ifo ozala na mayele ya koloba boyi ke nazwaka mbongo wana napesaka mwasi atangilanga ata naza zoba ye aza bakwitikwiti iloko wana mwaya ayeba mbongo na ye eza te bana ayebi bango te ye moko kutu azokomiyeba lisu te mpona nini aza sulai tozalaki na mutu aliboma awa azoloba mutu aliboma wana ye te alungwa akende mpona nini aza na ye zoba lobi eza makambo ya soni esika ata mwana oyo soki obengi ye ke papa ya otokelaka nga mai na bando futo autant est-ce que mwana oyo okutu oyo moke oyo aboti ayeba salaire nete eza mawa tro na soi-disant président moto lokola ye
azokosa pe nayebi salaire te eza vraiment mawa constitution na ye sika salaire ne witaka ayeba salaire ne te ndenge nini vraiment azali incapable faut démissionner moni mundele malgré tout soki amoni mboka azotambusa ezosimba te asalaka nini a démissionné yozo koka makambo te zongisa bukonzi wana na mutu oyo akokoka peuple congolais quand même na bukonzi ya mboka soki ozu bukonzi wana na makasi mutu oyo esengeli azwa bukonzi wana azwi te yoki ezwa yango esika mboka wana banyama bakufaka ndenge biso tozovivre awa donc ye en tant que peuple congolais azolobela ye azosala mpo na ye akoka eloko moko te oyo ayibi chaque fois mina ye asombi bandaku asali makambo nyonso oyo ayelaki na bokonzi wana atika soki azozela ndenge azosala makambo na ye akokima mobutu kuta akima mwa malamu ya kima atali papa akozala nango te po kande biso toza nango ya kosakana te bana na biso bazotanga te biso misala eza te me ye azolia azomela azokota partout baboite azokende komela na ye wana naza bien aza bien te ti azolala mokolo mosusu akende kolala na wese ti tozolobele mokolo mosusu akolala na wese na kande biso tozovivre nango tozela ye kaka soki ameki faux pas na bato na idps bakokima mboka oyo mboka eza tata na ye te mboka mobutu arene atikaki yango ye mpe mwa 50 opesi ye ya pasi so tozovivre na pasi ayibi bukonzi ya population yazosaka na biso bo tozotala kaka 2023 d'abord 2023 d'abord akokoma ngu te lwa na ye wana tozozela ngo akomunike yango place na mboso na mutu na ye wana tie na mwa muyaka wana mboso ye mboso combien de bukonzi azwi na epa mobutu kan lukoyo mpenza tozovivre na pasi mboso asali mingi na epoka mobutu eloko ni asali vraiment mboso akesekisa bayaka okende kaka mpona mbongo noto batiaki wana mpo mibeko ezala population ezala bien na suki wana papa